oyo bakoko batikelaki biso nzela na biso ya lobiko ya tango nyonso butu pe moi. Solo se solo tokutani susu mukolo mwa lelo bomo mesano mukolo ya misato mukolo ya nzakomba mukolo ya kotombola lokumu ya bakoko na biso nyonso ya petwa oyo batikelaki biso nzela na biso ya lobiko ya tango nyonso. Tina yango wana tosanganaka na mukolo ya lelo mpona kozongisa lokumu na nzambe ya bakoko na biso. Donc mukolo ya lelo tozali na 101e édition ya kotombola elonga ya Mvuluzi Kimbangu kati na réalisation pamba te mukolo ya lelo Mvuluzi Kimbangu atambolaki dans l'espace mpona koprouver gouvernement colonial pe asekwisaki bawei elengo bake Mvuluzi Kimbangu azali mobikisi na biso loposo moindo esengeli baindo nyonso tuto ndimela yango mpona tokangolama soki totie tembe tana biso ekoleka pe tokobénéficie loko te kasi tokozala na kati na kotelengana tango nyonso. Tina yango wana bakoko batindi biso mpona tosakola sango elamu oyo tobungisaki mpona bomoto na biso ezongela mobimba ya bolamu ya bomoi pe ya bomoto na yango. Totombeli nteke malamu na bakoko nyonso ya mokili mobimba 510 millions de kilomètres carrés. Walelo biso tozali na 101e édition ya nteke ya réalisation. Ça veut dire fait la réalisation ezali par rapport ya makamushi tope nguya oyo Mvuluzi Kimbangu atikelaki biso na journal lelo esengeli chaque le 6 avril to reconnaître yango comme fête na ekolo mobimba pamba te mboka mobimba baniye bakoko na bango batiende ba fête ya ba européenne kuna e bazokolela nzambe a délivrer bango nzoka nde nzambe aboyi maele mabe wana ya ko négliger ba oyo basalaki bino e bino bokoti na misala ya kokumisa batu mususu oyo banyoko pas même pona bino et bino bokomi oluka bénédiction tolobi la route est bloquée pona to saisir revenir ya bénédiction ya mobimba ya bomoto pe ya bomoi na biso loposo moindo na maboko esengeli tozonga nde na règle de jeu ya réalité fonctionnelle ya mobimba ya kibobiso oboyi bakoko fimbo akekele osoye na Congo nzana libomo. Donc mukwa lelo ezali fête ya réalisation. Donc tozana ba fête belé ya bakoko o esengeli totia yango na calendrier de fête pona tokutana na bénédiction ya ba parcours ya misanyo su o bakoko basalaki. Et soki biso de négliger ba parcours o bakoko na su basalaki na antiquité tokomi ko précipiter ko wele la bénédiction ya biso bato lelo to bénéficier de loko moko te parce que notre lignée est coupée. La biso tokomi ba waya waya tokomi nde ko dépendre na o to kuti lelo o ba mindele ba laxi biso mais contenu exact ya source na biso nanu toyebi o tozo benga lo provenance na yango te nde Mvuluzi Kimbangu wana aye azongseli biso source ya mobimba ya bomoto na biso pona to établir en moto tchango liko na mesa de façon to coller en on atteint génération na biso nde to se retrouver na développement na évolution ya makamnyo so bomoto na biso ekoluka tango nyonso butu pe moi. Mukwa lelo to salaka losambo ya réalisation. To sala losambo réalisation pona to zala na nguya to pe to lata nguya ya kosala ba makambo ndenge na ndenge oyo bomoto to pe bomoi na biso ezali na yango posa tango nyonso pona tokokisa mukano ya etinda na nzakomba pe ya bakoko na biso ya petwa. Mukwa lelo toyembaka 12 nzembo, 3 nzembo ya louange, 3 nzembo ya purification, 3 nzembo ya glorification, 3 nzembo ya invocation bantu pona ko absorber ba énergie circulaire nyonso ya réalisation ya misala nyonso Mvuluzi Kimbangu tikelaki biso pamba te tokozala na nguya ya réalisation soki tondimeli pe tondimi ya solo ete Mvuluzi Kimbangu azali mobikisi ya mokili momimba pe ya biso loposo moindo pe totosi principe na caractère ya nzambi mpungu. Repa na biso ya mokolo lelo toliaka toute sorte ya ba nature pona kolata nguya ya bikelamu nyonso pamba te Mvuluzi Kimbangu apesi biso accès ya ko absorber ba énergie ya ba nature nyonso pona tolata mobimba ya nzambe na kati na biso. Repas d'alimentation toliaka mbisi moko ya munoko mulai kombo na e
mukonga pour la stabilité des chances. Petoliaga meme pour na bondeko ya biso na bakoko na biso pambate bakoko na biso ya kala bazala ko sa la pouvoir ya production ya kobotisa biloko ndenge na ndenge na poswa meme à partir ya pratique bandaka le 15 avril nde babomi ba meme jusqu'à le 15 août nde ba ke fongola cérémonie wana pona ba recevoir feti o lelo ya réalisation et salaka 9 jours pour la stabilité de l'esprit et détermination de l'espoir. Tu as déjà un espoir tu fais chaque le 18 mars. Donc moi mars c'est un mois d'espoir pour na motumu nyonso. Et moi tu allez à avril c'est quoi azali tu benga le réalisation. Après réalisation le 15 avril tu fêter ce qu'on fête il y a révolution, fête de la ligne, fête à Sanza. Pour na toute stabilité, il y a révolution esprit na biso etengamate kasi eza toujours na continuité, il y a réalité nzambe pour na tokuta na ba revenir à solo. Donc to bi fête oyo et ça la 9 jours pour la stabilité de l'esprit et détermination de l'espoir. Réalisation ya misala nyonso ya Mvuluzi Kimbangu ezali kopesa biso la force d'accomplissement. Ya ngonde pesi biso accès. Ya ko définir nyonso ya mobimba ekibo biso pona bomoi pe bomoto na biso efongwama na bamakoki nyonso. Donc soto yebi tina o Mvuluzi Kimbangu nyoko me pona ngana ote elingo lobake mukolo moko te to ruta na bola mo bomoto pe ya bomoi na biso. Kasi pona to saisir opportunité ya kosimba revenir ya bolamu ya mobimba ya bomoi pe ya bomoto na biso na maboko esengeli to reconnaître pe to cha en place pratique réel na respect ya ba principe na ba caractère ya personne o toujours benga Mvuluzi Kimbangu pona to kuta na ba revenir ya ba misala nyonso oyo ya salaki. Tango to bike réalisation ya misala nyonso ya Mvuluzi Kimbangu ezali kopesa biso la force d'accomplissement ya ngonde epesi biso accès ya ko définir nyonso ya mobimba ya kibobiso pona bomoi pe bomoto na biso efongwama na bamakoki ebele. Réalisation ya misala nyonso ya Mvuluzi Kimbangu nde epesi biso accès ya un acte d'engagement ya assurance ya mobimba ya bomoi pe ya bomoto ya baindo nyonso pona nyonso tokobanda kosala ezala na suivi déterminé ya continuité de programme. Mvuluzi Kimbangu alakisaki biso nguya ya réalisation à travers Nzambi pour mutulendo mbanza velela pona biso loposo moindo tolongwa na bomo na tina ete tolata détermination de la vie pona tosepela na manso o epesamelaki biso na nzakomba pe tolakisa ntina ya bomoto pe ya bomoi na biso loposo moindo na kati ya mokili mobimba. Principe na caractère ya réalisation ezali koloba na biso ete pona kosala réalisation ba makambo ndenge na ndenge esengeli kobongisa nanu ordre ya fonctionnement oyo kopesa biso encadrement ya suivi pe orientation des programmes ya tango nyonso. Donc pona kosala ba makambo esengeli tobongisa na ordre ya fonctionnement ya lolenge makambo yango ekotambola wande to réussir réalisation oyo Mvuluzi Kimbangu atikeli biso. Les éléments fondamentaux ya réalisation pour na to réaliser likambo bo esongolo un projet to likambo songolo esengeli to sala élaboration parce que soki tozo ko réaliser likambo sans to élaborer programme nango elingo lobake to tomber en échec. C'est que pour tout ça ba projet to makambo ndenge na ndenge o to ozana ngo besoin na kati bomoi pe bomoto na biso eza makambo na mo privé il faut zana na élaboration likambo yo lingo sala pour soko élaborer likambo yo lingo sala te ndeni o bénéficier na revenu. Faut en faisabilité. Il y a les gambo et les sala parce que ceux qui ont respecté aux en faisabilité les gambo et les salate moi pour bénéficier d'un revenu les gambo ont il faut en cause juste il y a les gambo aux sala pour un revenu au joie et puis sa continuité et à malam. Il faut en détermination na chaque les gambo aux les sala sans détermination au lembalem sunanzela. Il faut en étude koye kola makambo yo les sala il faut ça la mona étude. Il faut un contrôle. Il faut un contrôle du temps. Il faut une analyse.
parce que projet sans analyse to likambo jo lingo sala osali analyse te okoyeba te revenu nango osala nango nini to mpe mobimba ya makambo otambwisa yango ndeni il faut za na suivi likambo nyonso olingo osala il faut zaka na suivi nango mpona revenu nango emonana na maboko il faut za na encadrement kobatela oyo ozosala to mpe oyo olingo osala il faut za na arrangement kobongisa oyo olingo osala il faut za na mibeko ya kotambwisa oyo olingo okana osala il faut za na botosi principe na caractère il faut za na patience oyo tobengi kimia parce que biloko baloni ekosala 3 mois ekokola mbangu te na 15 jours ou bien na 60 jours so ekoli na mbangu na 60 jours wana ole biloko mabe epesi maladi okomi contre nzambe donc basatana ezali bato oyo bazokolesa bato biloko ekomela te awa nzambe asalaki détermination ya période na ye ke eloko na eloko eza na détermination ya temps nango oyo esengeli esala ekemba po tolesa nzoto na biso ezwa bokasi ya solo mpe umela kasi bato ya mokili misusu bakoti na mayele mabe ya kosala biloko mbongo mpona kosala commerce bango bakoma bamillionnaire bamilliardaire mais biloko bazosalela na commerce na bango wana ezali contre nzambe esengeli kozala na oyo tozokobenga lokola entretien il faut kozala na motivation mpona kosala likambo il faut kozala na assurance il faut moral donc kosala likambo te sans moral donc il faut moral ezala il faut kozala na orientation ya makambo ozosala orientation nango ezanda il faut kozala na répartition il faut kozala na assistance il faut kozala na amélioration mpe bongo na bongo ça veut dire mpona koréalize likambo esenga biso plusieurs éléments to mpe baéléments fondamentaux oyo osengeli ozala nango nani nasalisa projet nanga moko boye il faut ozala na baélément oyo so ozala na baélément oyo te okatana na nzela parce que ozangaki assurance ozangaki patience ozangaki faisabilité ozangaki élaboration ozangaki cause juste ya makambo oyo osala ozangaki contrôle ya temps ozangaki analyse ozangaki suivi ozangaki encadrement donc eza baélément nécessaire oyo ekoprotege makambo oyo ozokana osala na bomoto na oto projet noto likambo nomo osongolo ekokisama mpe osimba revenu nango na maboko réalisation ya misala nyonso ya mvuluzi kimbangu nde réalisation ya misala nyonso ya mvuluzi kimbangu nde epesi biso nguya ya kodetermine parcours nyonso ya mobimba ya bomoto pe ya bomoi na biso na nzela ya un acte d'engagement oyo ye na assurance vie ya bayindo nyonso eyeli bayindo vie sociale eyeli bayindo salaire eyeli bayindo pharmacopée soins médicaux pe encadrement ya mabota na biso nyonso pe bongo na bongo ça veut dire réalisation ya misala ya mvuluzi kimbangu nyonso epesi biso oyo tozokobenga lokola accès ya détermination to mpe epesi biso accès ya kodétermine parcours nyonso ya mobimba ya bomoto mpe ya bayindo nyonso na nzela ya un acte d'engagement oyo ye na assurance vie ya bayindo nyonso ememeli bayindo vie sociale eyeli bayindo salaire eyeli bayindo pharmacopée soins médicaux eyeli bayindo encadrement ya mabota na biso nyonso mpe bongo na bongo acte d'engagement eye na assurance déterminée du parcours ya misala nyonso ya liloba ya nzambe ya bakoko na biso fondation mvuluzi kimbangu asali onige mvuluzi kimbangu kimpavita nde yango elancé plan d'action ya deuxième projet ya misala ya liloba ya nzambe mpona kolamusa premier projet oyo tobandaki elongo na koko mangongele yango wana tofongoli groupe ya collaboration ya ba messager extérieur pe intérieur nyonso oyo bakoti na kati ya acte d'engagement du travail ça veut dire misala na biso ya liloba ya nzambe pour le moment ezokotravaille na acte d'engagement yo mutu oza messager luka oyeba importance ya acte d'engagement parce que mutu okozanga acte d'engagement ezali document oyo ezokotambwisa assurance ya misala mpona kodéfinir chaque plan d'action makambo nini oyo tokosala na revenu endeni tokotambwisa misala yango tokobi ke réalisation ya mvuluzi kimbangu ya mokolo ya lelo le 6 avril nde epesi biso sikoyo oyo tozokobenga lokola
accès ya kofongola groupe ya collaboration ya ba messager intérieur pe ba messager extérieur nyonso oyo bakoti siko na kati ya acte d'engagement du travail eza pona ba messager nyonso eza pona biso nyonso eza pona société Mvuluzi Kimbangu parce que tozolo ba makambo ba salaire eza tozolo ba makambo ba vie sociale wazo komona maseki tant ba okanga porte ba règlement et ko changer makambo e ko changer par rapport ya agrandissement ya vitesse ya likambo ndenge ezokendele. Mais oh, il a déjà tant oh, toujours exposé pour nous montrer ba forme na logique nini oyo toujours tamboana. On te dit que to fongoli déjà groupe il y a collaboration il y a ba messager intérieur et extérieur nyonso oyo ba koti na kati ya acte d'engagement ya misala. Réalisation ya misala nyonso ya Mvuluzi Kimbangu ezali kopesa biso nzela ya kosala ba makambo ya kitoko ya kobongisa mokili mobimba. Yango wana biso fondation Mvuluzi Kimbangu tozali na détermination ya kozwa ba mabele pona misala ya maboko na etando ya Congo mobimba pe Afrika mobimba pona kolongola nzala pe kokitisa biloko talo na mokili mobimba ba terrain na biso nyonso tokozwa tozali na programme déterminé ya kosala ba plantation universelle poto kelela mbuma te tango tokokola pe bana biso bakelela mbuma te mabota na biso ezanga mbuma te donc eza déjà programme projet moko à long terme mais tobandi yango déjà tosala villa tozala na ba villa na ba terrain na biso tokozala na ba plantation universelle il y a toutes sortes il y a ba diversité ya ba nzete tosala ba villa tosala ba château tosala ba jardin tosala ba élevage ya minene tosala ba étang tosala ba foyer de vieilles batelier il y a ba diversité de métiers ba parc ba zoo pe bongo na bongo donc biso toye tolobi ke makambu o tozo komona mboka za na yango biso siko tozali lokola bonzambe ya mboka tozana droit na ba site na biso tokozana na ba parc tokozana na ba zoo tokozana na ba jardin botanique parce que ba jardin mususu ezala uniquement pona tolonaka ba nzete o ebikisaka bato pona produit na ngwana e renforçaka mbala moko dépôt pharmaceutique africaine et dépôt wana siko azoko soutenir hôpital na biso c'est que à la longue bakisi nyonso ezouta libanda et oza suspendé na sol africaine mutu muindo akota siko na spécialisation ya koyekola biloko na ye pourquoi bapesaki yo nzete pourquoi bapesaki yo bafeuille pourquoi bapesaki yo mabanga pourquoi bapesaki yo mai pourquoi bapesaki yo parce que biloko ya nyonso tu yango wana nde eza important mpona koaccompagner vie na ngai na siko soki tozangi koyeba badéfinition ya biloko wana ata tobeli nzambe 1000 fois moye todécouvrir nguya ya nzambe eza te véritable nguya ya nzambe todécouvrir yango na kati ya banature ne wana po ozwi libanga oyo osali boye ebongwani ekomi pièce ane ekomi opumbwe likolo yango nde elakisa biso nguya ya nzambe mais sala yango na ndenge malamu mpo eloko oyo kosala eaccompagne vie na yo eboma yo te so ekomi oboma yo to ekomi opesa yo baaccident ça veut dire osalaki yango avec précipitation yango tobaki technologie ya nzambe ezoya kasi na programme na biso ya mokolo lelo tokobeta nanu banzembo toza na 12 chansons 3 chansons à louange, 3 chansons à glorification, 3 chansons à purification, 3 chansons à invocation. Moindo la muka na pongi, moindo la muka na pongi, la muka moindo, la muka, oh, la muka moindo zali, kolala Kimbangu abengi yondeko, boya totonga Kongo ya sika. Oh, la muka, moindo, la muka, oh, la muka, moindo, zali, kolala, Kimbangu, abengi yondeko, boya totonga, Kongo ya sika. Kongo ya sika eloba mangongele, oh, Kongo ya sika ya bana bilaka, oh, Kongo ya sika ya loposo moindo, boya totonga, Kongo ya sika. Oh, la muka moindo, la muka, oh, la muka moindo zali, kolala Kimbangu abengi yondeko, boya totonga Kongo ya sika.
Kongo ya sika kufezali te, oh, Kongo ya sika bapasi ezali te, oh, Kongo ya sika kembo na kembo, boya totonga Kongo ya sika. Oh, lamuka, lamuka, lamuka moindo, lamuka, lamuka, oh, lamuka moindo zali. Kolala, kolala kimbangu abengi yondeko, boya totonga Kongo ya sika. Kimbangu na mbanza ngungu kubakangila moko ye malu, ngakaluze ija kako kuna mbanza ngungu kubakangila moko ye malu, ngakaluze ija kako. Kimbangu na mbanza ngungu esika bakanga kie maboko na makolo bisoto wanganye sikango. Kimbangu na lutendele esika babwaka kie na kati na tono bisoto wanganye sikango. Na lolendo na lole, no lendo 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 na lolendo kimbangu akozonga. Na lolendo na lole, no lendo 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 lolendo kimbangu akozonga. Kimbangu na lubumbashi etika bachakie na kati na boloko bisoto wanganye sikango. Kimbangu na manyema esika lakisa kibilembo ya bakoko bisoto wanganye sikango. Na lolendo na lole, no lendo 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 na lolendo kimbangu akozonga. Na lolendo na lole, no lendo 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 na lolendo bakoko bakozonga. Kimpavita na mbanza Kongo esika batumbakie na mwana na mukongo bisoto wanganye sikango. Kimpavita na mbanza Kongo esika batumbakie na mwana na mukongo bisoto wanganye sikango. Na lolendo na lole, no lendo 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 na lolendo kipavita kozonga. Na lolendo na lole, no lendo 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 na lolendo bakoko bakozonga. Bayaki na tembe po bakabola libota Kongo, kimbanzi sele kasukisa makambo. Bayaki na tembe po bakabola bonde kwa baindo, kimbanzi sele kasukisa makambo. Kimbanzi imana matitanza beseleka, mabelongwa aomboka ya Kongo. Tutikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Protestant e akipona kokabola bolingwa baindo, kimbanzi sele kasukisa makambo. Izilame akipona kobebisa bomo twa baindo, kimbanzi sele kasukisa makambo. Kimbanzi imana matita nzambe seleka, mabelongwa aomboka ya Kongo. Tutikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Katolike akipona kobebisa bonde kwa baindo, kimbanzi sele kasukisa makambo. Maikarie akipona kobebisa bonde kwa baindo, kimbanzi sele kasukisa makambo. Kimbanzi imana matita nzambe seleka, mabelongwa aomboka ya Kongo. Tutikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Papa na loma me yufula kabeto yoyo na nzamba banzenza, sambuna iki ndombe menyo kwa makaka. Papa na loma me yufula kabeto yoyo, kimbangu kele nani awana Kongo. Kimbangu kele mvuluzi abandombe, kimbangu kele nani mvuluzi. Kimbangu kele ya mokili mabimba lelele, mvuluzi kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele nanyoyo, kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele nanyoyo, kimbangu kele mvuluzi. Bilenge kimbangu kele nani mvuluzi. Kimbangu kele ya mokili mabimba lelele, mvuluzi kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele nanyoyo, kimbangu kele mvuluzi.
Kimbangukele nani yo, kimbangukele mvuluzi, bilenge kimbangukele nani, mvuluzi kimbangukele, ya mokili mobimba, lelele, mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Loposo moindo boya kato yembela nzambe, bana Kongo boya kato kumisa nzambe, nzamba bakoko na biso nzambe ya mpungu, kimbangukele, kimbangukele, kimbangukele mvuluzi. Kimbangukele mvuluzi, ba mama kimbangukele nani, mvuluzi kimbangukele ya icha vimba, lelele, mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Kimbangukele nani yo, kimbangukele mvuluzi. Kimbangukele nani yo, kimbangukele mvuluzi, ba papa kimbangukele nani, mvuluzi kimbangukele ya toto vimba, lelele, mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Likambo ya kimbangu botika kokosa, ye anjali motindami ya nzamba bakoko. Likambo ya bakoko botika kobomba, bango bajali batindami. Likambo ya kimbangu botika kokosa, ye anjali motindami ya mvidi mukulu. Likambo ya kimbangu botika kokosa, ye ajali motindami. Kimbangu motindami ya nzambia mpungu, kimbangu motindami ya mvidi mukulu, kimbangu motindami ya onya shongo, mvuluzi kimbangu yo, ozamo tindami, ozamo bikisi mvuluzi ya loposo moindo, bilenge messager baza batindami ya mvuluzi kimbangu, mvuluzi ya loposo moindo. Likambo ya bakoko botika kokosa, bango bazali batindami ya olenkumu. Likambo ya bakoko botika kobomba, bango bajali batindami. Kimbangu motindami ya nzambia mpungu, kimbangu motindami ya mvidi mukulu, kimbangu motindami ya chema unga, mvuluzi kimbangu yo, ozamo tindami, ozamo bikisi mvuluzi ya loposo moindo, bilenge messager baza batindami ya mvuluzi kimbangu, mvuluzi ya loposo moindo. Nakati na mupepe mambu mengi kelelo, tanani lenda simba mupepe na maboko. Na iti ya mvimba mambu mengi na kindoki, nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela, anzambe nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela, anzambe nani lenda simba mupepe na maboko. Na toto ya mvimba mambu mengi na majie, nani lenda simba mupepe na maboko. Na bwala ya Kongo mambu mengi na kindoki, nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela, anzambe nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela, anzambe nani lenda simba mupepe na maboko. Kembo yamvue, oh yamvue, kembo yamvu, ukwisa bakalusa kumunu. Kembo yamvue, oh yamvue, kembo yamvu, kembo yamvu, kembo yamvue, oh yamvue, kembo yamvu. Bamindele mekanga kimbangu na kubagalusa kumunu ya kembo. Bamindele mekanga bakoko na kubagalusa kumunu ya kembo. Bamama kwisa bakalusa kumunu. Kembo yamvue, oh yamvue, kembo yamvu, kembo yamvu, kembo yamvue, oh yamvue, kembo yamvu. Bamindele mekanga kimbangu na kubagalusa kumunu ya kembo.
Mape monde yoka lisolo, bwanya mape monde yoka lisolo. Bilenge boyoka lisolo, bwanya bambuta boyoka lisolo. Awana mboka ya Kongo, mvuluzi moko kimbangu. Ate kikombo na nzambe, nanguya ya bakoko. Solo na kombo na nzambe, baluka kise babuma Se na kombo ya nani, se na kombo ya nzambe. Yonde nzamba bakoko, yonde onya shongo. Yonde bidi mukulu bisoto ye toko kiselaka. Solo liloba ya nzambe, ezali bomoi ya seko. Bilenge boyoka lisolo, bwanya bambuta toyoka lisolo. Ba mama bayoka lisolo, bwanya ba papa boyoka lisolo. Awana mboka ya Kongo, mvuluzi moko kimbangu. Ate kikombo na nzambe, nanguya ya bakoko. Solo na kombo na nzambe, baluka kise bakanga Se na kombo ya nani se na kombo ya nzambe. Yonde nzambi ya mpungu, yonde vidi mukulu. Yonde ole nkumu bisoto ye toko kiselaka. Solo liloba ya nzambe, ezali bomoi ya seko. Liloba ya nzambe libongisi yo. Na message. Liloba ya nzambe libongisi yo. Na message. Ekoya mvuluzi kimbangu na nguya ya nzambe. Bilembo ya mokili bikomonana. Mangomba ya mokili ekopanzana. Ndeko zongela nzamba bakoko na yo. Yoko jala wapi. Ae tango ekoki. Oyo tango ya nzambe. Akoya kozwa babona bina ye. Oyo tango kitoko. Toko zela kimbangu na Kongo. Oyo tango ekoki. Oyo tango ekoki. Oyo tango ya nzambe. Akoya kozwa babona bina yo. Oyo tango kitoko. Toko zela bakoko na Kongo. Toko yembela kanzambe. Ya bomoi. Ya nguya. Boya to yembela ye. Toko kumisa kanzambe. Boya. Tokumisa nzambe. Tangwe koki tokumisa nzambe. Boya tokumisa ye. Boyaka banso tokumisa kanzambe. Ye ajali na bomoi ya seko. Boyaka banso tokumisa kanzambe. Lokumuna biso bobele nzambe ayebi. Bana Kongo boyaka banso tokumisa kanzamba bakoko na biso. Baindo nyonso boyaka banso toyembela kanzamba bakoko na biso. Oyo tango yekoki, intangu yedalukufi, nzambi mukwisa va Kongo. Mukwisa landa baleka meno, ya itango ya levo, vovo dila kimbangu, va Kongo. Ya itangu yedalukufi, intangu yedalukufi, nzambi mukwisa va Kongo. Mukwisa landa baleka meno, ya itango ya levo, vovo dila kimbangu, va Kongo. Tunaimbidira mfumu kwa nzambi. Ya pungu wiza tuimbilako. Tunabaka moyo vanza wiza tuimbilako. Tangwenga ukabaka moyo wiza tuimbilako. Wiza dio mfumu benaja ninyaniko. Alinani ewa sola musala salukyo. Iyenge kumi nama kwa nzambi ya moyo. Luzingu naniko musala salukya nise. Wenda moyo zibula wasola babomba zimbala. Wenda moyo zibula wasola babomba zimbala. Oyo tango yekoki. Mawa mingi ndeko na baindo bato babungi nzambe.
bamipesi na banzamba bapayandeko babosani oyo ya bakoko na biso mvuluzi kimbangu ayokeli biso mawandeko atindi biso bamesaje na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe solo mawa mingi ndeko na Afrika bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapayandeko babosani oyo ya bakoko na biso kimpavita ayokeli biso mawandeko atindi biso bamesaje na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe. PV ya Kongo eye kopesa sango na bato na kombo ya nzambe beglize nyonso ezokangama lisanga ya bato amabe magicien na bandoki kuna nde bapesaka bekuluzu na bameme yebaka ndeko ekuluzu elembo akufa keba na kuluzu ndeko keba no fande ndeko keba na mabonza ndeko keba na dime ndeko keba na Bible biso baindo ebongito yeba mvuluzi kimbangu babengaki ye mobikisi na mboka Kongo kembo nzambi mpungu kembo achemaunga kembo mvidi mukulu kembo akonga mongali kembo anza komba kembo akonga mongali kembo na kombo ya nzambe beglize nyonso ezokangama lisanga ya bato amabe magicien na bandoki kuna nde bapesaka bekuluzu na bameme yebaka ndeko ekuluzu elembo akufa keba bakosila ndeko keba na fimbu ya kekele keba mawa mingi bana ya Kongo ebongi totonga Kongo ya sika na Kongo ya sika minyoko kufa ekozala te nzambe na bana bazali esika moko Kongo kembo amaweja kembo Mungu baba kembo amaweja kembo mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosiki beni sokola ntima mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosiki beni sokola ntima yange sukula mavanga mame ailwe ngisi wa monao yange sukula mavanga mame ailwe ngisi wa monao vatoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumunzambize imo bakakaba banzilanga mvuluzi kibanguka kwiza sambono foloso bambuta bakanga masambu benadio kilumbu kimosiki beni sokola ntima bilenge bakanga masambu benadio kilumbu kimosiki beni sokola ntima bamama bakanga masambu benadio kilumbu kimosiki beni sokola ntima bapapa bakanga masambu benadio
Kilumbu kimosi kibeni sokola ntima yange sukola mavanga mame sukola mavanga mame ayilwe ngisi wa monao yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ayilwe ngisi wa monao vatoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumu nzambi zeimo bakaka babanzila nga mvuluzi kibanguka kwiza ko kwiza kaka kwiza sambono foloso kembo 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 nzambi ya mpungu kembo siwasolwa kembo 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 mvidi mukulu kembo siwasolwa Zaya yoso kembela babo bakwikila muzambia mpungu tulendo Kongo kembo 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 chema unga kemba osi wasolwa tozo salo sambo ya mukolo lelo oyo kotsa biso na fréquence pona to bénéficier na revenu de bénédiction to pe to absorber énergie ya nguya o mvulusi kimbanga tikela biso na mukolo lelo tobengi yango losambo ya réalisation. Nzambe ya bakoko na biso nzakomba olenkumu. Nzambe ya mvuluzi kimbangu. Tobeleli yo na bokasi ya nguya nyonso oyo tondisaki kati na mvuluzi kimbangu mobikisi ya baindo pe ya mokili mobimba pona kolongola biso kati na pasi ya minyololo pe mikakatano ya manso boumbu pasi ya bomo ipe ya bomo tobwa biso pasi pe ya bomoto pe ya bomo ebwa biso tina yango wana tobeleli yo mvuluzi kimbangu ozinga mobimba ya bomo ipe ya bomoto bwa biso ekangama na lizita ya lukongo la bomo ebwa seko na butu pe na moi na nzela ya bondeko o nyamolo ibanza atongaki elongo na bino bakoko bwa biso uta etando ya lutendele Nzambe ya bakoko bwa biso opesaki biso elike ya solo ya kozala na yo elongo tango nyonso pona otondisa biso na bwanya pe maele ya kopusa bomoto pe bomo ibwa biso ekende liboso pona to simba bolamu ya bomoto pe ya bomo ibwa biso na maboko fongola biso misu pona to kundola bozindo ya mokili mobimba pona to kutana na milimo nyonso ya petwa ya bakoko bwa biso basaelaki yo na bosembo nyonso bondeko oyo nyamolo ibanza otongaki kati na bakoko bwa biso ezalaki ya kolakisa biso nzela ya solo pona tobuka bolamu ya bomoto pe ya bomoi na biso ya bayeba koyingela na nsima na biso tondisa biso na nguya ya nyonso pona tokokisa mokano ya bilaka ya bakoko bwa biso pona totombola makanisi na bango kitoko bazalaki nango na esika basukelaki bolingo na Nzambe pungutulenda manza velele lutaki yango nde okabelaki biso mokili mobimba pona tozala elongo pona milimo nyonso ya petwa elenda pe elanda biso pe milimo na biso elenda liboso ya bamakoki manso okabelaki biso uta boye na biso likolo na nse pamba te olataki nzoto na biso pona totombola makanisi na yo Nzambe mpungutulenda manza velela kati na biso lokoso moindo elongo elonga na yo emona na kati na biso na pasi nyonso o bakoko bwa biso bamonaki tokumisi kombo na yo kombo na nguya nyonso onyashongo pamba te ozali na nguya likolo na nyonso kabela biso likabo ya moko na moko pona tosepela na yo elongo pe moko na moko na biso akutana na bolamu ya bomoi pe ya bomoto bwaye na maboko pesa biso bokasi ya bamakoki nyonso pona tosala o elingaki yo pe biso bato alelo pona biso bato alelo elonga na Nzambe mpungutulenda manza velela kati na biso loposo moindo nyonso ya mokili mombela kisamaki na bosembo ya bakoko bwa biso loposo moindo pona bolamu ya mokili mobimbo balukaki yango wana opesaki bango ndingisa enene likolo na nyonso pona nyonso eyeba na poasa ete ekelama pona bolamu ya bato banso
kangola milimo na biso pe mabota na biso pona tokokisa mokano ya etinda na yo maweja na ngila oyo ebombami na kati na biso ya kokangola mokili mobimba kati na minyololo ya bazabolo kolongola milimo na biso kati na kotelengana pona tokokisa mokano ya posa ya mitema na biso ya posa ya mitema na bino bakoko bwa biso pe ya posa ya mitema na biso bakitaye na bino bonyokwamaki ntango molai pona tobikisama na nyonso Vuluzi Kimbangu Solo tobeleli yo na kombo ya Mungu wa mapendo na tina ete otondisa biso na bokasi ya bamakoki nyonso osalelaki misala ya kozongisela biso mobimba ya manso mapanzanaki pona tokokisa bokasi ya mobimba ya bomoto pe ya bomoi bwa biso na tina ete tokokisa mokano ya manso bolobaki pona biso bakitaye na bino. Vuluzi Kimbangu Solo omika baki mbeka pona kobikisa biso pe pona kolakisa biso bokasi ya nzakomba na tina ete soki tondimeli nde tobikisami na nyonso pe tolati bokasi ya manso ozalaki na yango pona tobuka mbuma ya bolamu ya misala nyonso osalaki na kombo na biso pe moko na biso akutana na bakoko na ye ya libota na bango na tina ete tokundola mabombami ya libota na libota pasi nyonso Vuluzi Kimbangu omonaki ezali lobiko ya bileko ebele pe ya biso bato ya lelo pamba te bino nde bondimaki biso toyingela kati na mokili pona tokoba yenda na bisika bino bakoko bwa biso bosukelaki yango nde bobongwanaki milimo pona kolongola biso kati na kidiba pona tomema mikumba ya bomoi pe ya bomoto bwa biso na maboko soki ya solo bozalaki pona biso bolakisa biso bokasi na bino pe ya nzakomba tina yango wana bokomaki milimo pona kofongola biso misu pona tobatela lolenge na nzakomba kati na biso pona tosimba bolamu ya mapamboli na nzambe kati na biso pe tolakisa mabota na biso bosembo ya liloba ya nguya oyo botikelaki biso pona babuka mbuma ya solo. Vuluzi Kimbangu Solo tobeleli yo na kombo ya mama Kipavita Esipa, mama Wanzile, mama Mafuta, mama Nzinga, mama Nyamega pona kokabela biso likabo ya moko na moko pona totombola lokumu ya misala nyonso pe bomoto na bino bakoko bwa biso pe bomoto na biso bato ya lelo na tina ete bileko nyonso ekoyingela na kati ya mokili eye bantina ya bolamu nyonso botikelaki biso pona totombola boyebi na bino pona tomona nzela mupepe na yo ya peve ya Kongo elongola manso ya bokeseni pe manso ya soloka pona mokili etambola na kimia kati na mokili kati na kimia pona moko na biso abuka mbuma ya bolamu na ye na mpwasa pona totatola bolamu ya bamakoki nyonso bakoko na biso botikelaki biso matondo mingi na chemaunga mbunga pamba te olingaki bakoko na biso yango wana nde okabelaki bango ekolo Kongo pe etando ya baindo nyonso pona tozala na bolingo ya kosunga mokili mobimba yango wana bondimaki pasi ya manso pona tokangolama na boumbu ya nyonso oyo eumeli ntango molai liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso ya bomoi pe ya bomoto bwa biso oyo tobungisaki etikala se bongo oboyi bakoko fimbwa kekele oswani na Kongo nza na libumu totondo pona nzakomba olenkumu elongo na bakoko na biso ya petwa totondo pona mokili mobimba elongo na biso moko bakitani ya bakoko oyo toye kolakisa nzela ya bosembo ya nyonso pona moko na moko akutana na reveni ya baparcours nyonso ya misala oyo bakoko ya libota na libota basalaki pe batikaki na kombo na biso totondo pona
bayeba koyingela sima na biso pona kokoba yenda na bisika biso tosukeli pamba te bakoko babandaki yenda na nzambe yango batikelaki biso tokoba na bisika bango bakosukela ntina yango wana biso mpe tokotombola yango na bisika tokosukela nde baye mosusu bakoya mpona kotombola esika oyo biso tokosukela totondo mpona mokili mobimba pe bakoko nyonso ya petwa oyo bamikabaka mbeka mpona kolukela biso lobiko ya libela na libela pamba te bamonaki yango polele ete na nsima na bango biso tokoyingela mpona tobeneficie na bolamu ya bamakoki nyonso oyo balukaki nde bamikabaki mbeka bandimaki mpasi batangisaki mpinzoli kasi mpinzoli na bango makawukaki na nzela na moi pamba te nzambe mpuntelo nda manzambeleli apesaki bango eliki ya solo alobaki ete bokangama na kombo na ngai mpe bobatela bosolo wana nde ezali délivrance ya baye oyo to mpe ya bagénération nyonso ekoya nsima totondo oboyi bakoko fimbo akekele oswani na Congo nzana libomo donc mpona mokolo lelo tala tosanganaki mpona tolobela makambo etali mokolo ya misato ezalaka mokolo ya losambo mpona bayindo nyonso ya mokili mobimba kasi lokola etombe na journée ya le 6 avril nde topesi lokumu na mvulusi kimbangu parce que tolobaki eke lokola biso tokomi na responsabilité ya kobimisa bosolo ya kimbangu wana eyebana mpona lobiko ya bayindo nyonso tu donc toportaki déjà garant ke makambo nyonso tu ya bakoko na biso eloko moko ekoleka esu te tokotya makambo nyonso tu poasa mokili edécouvrir mpona tosala badifférence ya kobanda koyeba mpe lolenge ya kibomoto na biso esengeli etambola ndenge nini tala tina oyo tosanganaki lelo parce que tolobi ke bafeti ya bakoko esengeli ngai na yo tokota na obligation ya kocelebraka yango mpo tofongola baporte du bonheur ya bomoto mpe ya bomoi na biso parce que soki biso tokosala bafeti ya bakoko ya bato mosusu tofete bafeti ya bana ya Israel bafeti oyo eza na bible yango wana nde malédiction mpo na biso parce que bafeti wana ça n'a rien à voir na biso mpo sala feti osala feti anniversaire mpo ani mpo eza jour nobotamaki bon feti ya yezu ozofete mpo asalaki ni mpo na yo na yezu lia eza te yezu yango mpo ozofetele omona ye te feti ya pake ozofete eza feti ya bana ya Israel eza feti na yo te obeneficie na eloko moko te yango sikoyo toye na calendrier ya bafeti mpona kolakisa sikoyo ke mvuluzi kimbangu na mbanzangu ntongo batieke na prison wana le 3 octobre eza feti eza mpe na priere nango oyo ekopermettre biso to ekopesa biso nguya to absorbe baénergie ya banguya oyo kimbangu asalelaki misala na le 3 octobre parce que le 3 octobre mvuluzi kimbangu abetaki mesa ya juge Rossi mbataka na loboko mesa na ekabwamaki na 4 parties pamba te basambisaki dossier mabe bakondanaki ya mort yango kuna na le 3 octobre biso osalaka feti ya mvuluzi kimbangu ezali feti ya bokasi ya nzambe mpumu donc feti ya puissance divine elakisamaki na kati na ngai na oyo loposo moindo na nzela ya mobikisi oyo tobengi mvuluzi kimbangu le 13 septembre tosalaka mpe prière le 13 septembre donc parcours nyonso kimbangu asalaki ya 30 ans eza na baprière nango sikoyo église kimbangiste azangi makambo wana atikali kaka na kombo ya kimbangu falsifie kimbangu oyo azolobela kuna eza kimbangu ya baeuropéenne parce que kimbangu oyo biso tozolobela aza na principe na caractère ne ayebi yezu te bamissionnaire catholique protestant gouvernement colonial bakangaki ye mpo aboyaki makambo ya yezu abeke makambo ya yezu ekolalisa baafricain pongi baoyeba esu valeur ya bomengo na bango te tala lelo maloba kimbangu ekokisami yango siko atindi biso sikoyo bakita ye na bango ya suka mpo toyeya sikoyo toloba na bino soki boyoki te nde bango bakodéclenche sikoyo accomplissement wana mpona moto ase justifie na vie na ye mobimbo pesa ye bakoko na yo mokongo pwani nango tobi kofete bafete ya bakoko eza na babénédiction eza baclé oyo ekofongolela biso baporte du bonheur eza baclé oyo ekopesa biso tokutana na bareveni ya babénédiction na biso na maboko parce que baparcours ya basouffrance nyonso bakoko basalelaki soki biso tosengage tokoti totie bareconnaissance na batemps wana na bamakambo wana nyonso elekaki tobandi kobelela bango na bajournée wana nde ekopesa biso baouverture soki oza na baproblème esimbaka te par exemple lelo ya mokolo ya réalisation ovai na ndako nolobi mvuluzi kimbangu ngai makambo na ngai ezosimba te mais elakisanga vraiment ke ozalaki mobikisi mpona mokili mpe mpona biso loposo moindo loko onyokwama ye mpo na nga naza mposa na réalize likambo moko esongolo nde natie kombo na yo liboso elongola prière oyo ya réalisation makambo na yo nyonso tu ekokisama soki oza na besoin makambo espoir
au ça la prière l'espoir. Si on a besoin makambo ya ba délivrance, au ça la délivrance na ba journée ba souffrance, ya ba koko. Et ça na ba puissance, ba purification, na ba délivrance. Parce que dans journée lelo bisogno surtout vandi ba arabe baza journée na bango fête Mahomet ba fête ka monde entier bazo respecter ba principe na ba caractère yo mutu muindu nyonso zo ko diembe na kati ya fête Mahomet o bénéficier ne lokoté ozo ko milaka la mamabe parce que makambo wana kuna ba ofetele ezali na auto benga na liaison ya bo moto na yote yo poza na ba oya yo basalaki ba makamu ici mais le quoi ba bombela yo biso skoto yeli bino calendrier de fête wana nyosu poto ye barashikoyo fête na mukolo na makambu nango to ye bara mardi nyoso mutu mwindu nyoso bando fête fête ya justice pour nyo fête fête ya justice parce que esprit ya bakoko na biso ya justice et travaillera chaque mardi donc tous un droit ya ko absorber ba puissance wana nyoso ezo ko circuler chaque mardi ya bakoko na biso poto ça na misala e baxela biso bokasi ya kota na bozindo a mokili kasi le quoi to négliger bango ba énergie wana nyonso et circuler dans le vide siko ba européen le quoi ba bungisa biso nzela ba koko na biso bango ba sala sikoyo demi tour ba beti shita sima ba yeskoyo ko récupérer ba revenir de bénédiction nyonso ya ba parcours ba koko batindikela biso poto sepela na ba pasi nyonso ba monaki tala tina oto zali ko nyoko mapamba teto pesi ba koko mkongo biso to komi le bandeke to komi ba descendant ya Dan et Ève. Et ça déjà perdition mounene parce que tant que les Africains ont commis descendant d'Adam et Ève. Tobi mounde la bota ka noir te bon nene ni yo otangi Bible et bungi shonzela o bungi même na descendance na yo o komo die na descendance abatu mususu bon. Jijime zo esko ke mounde la bota noir te yo mutu mundi sko na famille Adam et Ève place na yo ezawa. Parce que makambo Adam et Ève wana eza makambo ba européen. Ba betele biso mumba eza histoire de démagogie ba l'accès jardin te. Si vous avez un petit monde entier, dans tâtonnement, jardin, on a placé ça. Ça veut dire qu'il est vivre dans mensonge. Parce que historique, il y a vérité en Zambé, il faut que on a une logique, on a une façon d'utilisation. Si vous avez une complication, il y a utilisation et misala en Zambé. Albatu mwindu nyosho ba Hollanda makambo en Zambé à travers enseignement au bamindele ba yenango. Ils ont même na perdition. Moi, ba kuta na nzambe zate. Maloba na bango etenga mili boso nzambe. Ba komo lobo te nga azali muninga nzambe. Nzambe azala muninga na biso te. Kazi mbadende mtakela ka biso. Azali nzambe abakoko. Azala nzambe mutu te. Oyo denile zo ye olalo la muki oyo te nzamba denile zo zuye wat. Parce que yo be denile zifo ozongi nzambe abakoko na yo oyo babandaka famille ya kombo oyo zanango. Kombo munoko mboka nzambe oyo zo mema lelo wana eza surcharge européenne parce que oke ko défendre nzambe na Europe yango ye ko tcha mikumba ya mbilakeli mabe na kati ya mboka po oye na makambo ya bapaya bokomi ko te ya bana mboka tala tina o biso to ye ko bunda siko bitumba pona ko délivrer mboka mobimba délivrance ya mboka ezaka na ndenge bato bazo kanisa lelo te ko dégage rwandais te to lobi mboka aza surchargé na makambo ebele il faut to purifier Congo mobimba il faut to purifier Afrique mobimba il faut to ça remaniement biloko nyonso ba instrument colonial nyonso elongwa Bible c'est un instrument colonial parce que ezoya kotangiso makambo ya bakoko bato mususu alimba moko yo zo esu tante ya kotanga makambo ya bakoko na yo yango peka mutu ekotisi bato mwindu nyonso tout doute bakomi ko ignorer bakoko na bango bakomo lobote kimbango asa eloko te akufa sekwa te mais atobi kimbango nde mta sekwa ka Jésus nda sekwa te bo ça de ignorance parce que bo laksa biso Jésus na mna kufa ki na date nini asekwa na date nini et Jésus nini obino bozoloba c'est que bato bakozwa fimbu parce que bazoko tambola na kombo moko boye ya personne non existé Jésus o bato ba memi na Afrique mo bato na monde entier a exista na été tala libabe otolati tala libabe bazoko memisa mokili parce que bato bazoko kwa siko na Jésus ya film ya cinématographie nzoka tolobi wana eza lokuta wana Jésus te bon Jésus na yo siko oyo Afrique ozo betela toloka akufaka pona yo asekwa kisoki akufa na ngomba Golgotha mais Golgotha ezaka na Congo te mais ndeni bokomo kende kolanda misala bakoko na mangengenge donc oye tolongola batu nyonso l'église ekozali sous na accès likolo ngomba mangenge te ngombe kotikala ya bakoko pona ngana to sa misala o batikeli biso ba lié senze bele photo fongola yango to kendaka
tolongo la distraction la génération na biso pona tolata siko bokasi oyo nzambe atindelaka biso po to définir mokili na ndenga malamu pona to chasser bambeba ba erreur oyo komemela biso bangambu à la longue talatina o bakoko bapesi biso makambo tolobi ke chaque mardi eza fête ya bakoko mardi nyonso to sala fête ya esprit ya justice fête ya décision et mercredi dans la journée à prière jeudi eza mukolo bakoko oyo bapesaka bozwi fête peka ya milimo mais milimo bakoko bapesaka bozwi eza pena losambo na yango vendredi kuna tosaka fête ya esprit ya bonté parce que bonté ya batu nyonso eza reflecté na journée à vendredi ba esprit oyo bavandi na kati ya siège wana tobi bavanda na kati ya étoile oyo etambolaka pembeni na sanza babengi yango étoile ya mama koko nzinga amindele babengi yango étoile du matin to pe étoile soki ya David donc nyonso bakomo chango na kombo akoko na bango étoile na kombo akoko na bango do mutu mwindo zangi étoile ndeko na bango musulman grand frère na bango yepa jouer étoile achekuna na mosquée asko bango ba osala étoile yo so la te po ni po yo komi muumbu na bango ozolanda makambo explication makambo nzambe na mikando bango basali nzoka mikandana ezali mikanda ya déviation ezoko bungiso nzela ya mwande ezoko longola yo amour ya kolinga mboka na ope ezoko dévier penser na o envie ya bamboka ya batu mususu yango lelo ba africain nyoso babimi bakimba mboka na bango toke se retrouver libanda kwani parce que to yekoli makambo na biso mote moye to za na amour ya mboka ezate batu bazo baka ke Kongo eza mabela bakoko mais Tant Congo est mabela bakoko yo zo bunda bitumba ya Congo mais oyebi ba instrument oyo tam c'est la Congo te ça veut dire au récit ko egeye Congo te ndeki mbangu mvuluza loba yeke ba continuer sous Afrique pour ba egeye mamabele Afrique esengeli ba yeba principe na caractère to pe ba définition ya ba étendu wana ba pesi bango ba étendu wana ba pesi bango définition na mundele mutu amando yo tang sabino ngote mutu namta il faut yeba définition ya ba étendu na eka yeba mimakam nini o ba tie mibeko nini o ba tie na kati mabelo yo zo ko tambwisa eza munde mutando pesa bino ba mibeko te moi mibeko ba minde bazo pesa ba konza Afrique ti lelo yango yo zo samboka sima mais ba on bazo loba so makam su na ba langue français et ba mo pe bazo comprendre makam o bazo loba te tala tina o to loba yeke église kimbangiste to ye ko envahir bango po ba tika misala ya lokuta ya ko zipa kimbangu parce que bango bazo lobela makambo ya kimbangu mena démagogie ya sangisa so ke kuna na église kimbangiso okuta baza na Saint-Esprit na bango ya mutu mwindu kombo na ye kimbangu tobi makambo ya Saint-Esprit obino bolati kuna na kata nkamba to na église kimbangiste wana ezali Saint-Esprit batu mwindu te parce que quand vous parlez de Saint-Esprit dont la Bible parle azat différent na molimo mosanto bakoko balobaki malgré par traduction bolobi que Saint-Esprit yango égal molimo mosanto mais toi dokota skona ba principe na ba caractère bakoko balobaki molimo mosanto azaka moko te bakoko balobaki batu nyonso baotambola petwa après liwa na bango esprit na bango wana ekoma mosanto ekoma petwa nde bando benga bango esprit saint ezaka moko te mais siko ba chrétien baye babungisi batu mwindu nzela batikeli bango fardeau ya saint esprit o bazo ko expliquer na Bible aza pigeon ali batu mwindu bazwi makambo wana ba traduire yango na makambo bomoto na bango ya église kimbangisa comme proclamer kimbangu comme saint esprit nde biso ba ke te kimbangu aza saint esprit ya église kimbangiste te oyo azoloba na concept détourné parce que ya vivre na concept moko o ezali purement étrangère abiso doloba kimbangu azali messie sauveur aza prophète te donc bato ba tiake na ran prophète non ba yebi grandeur ne to bato nyonso ba yeba grandeur na place na ezali messie sauveur de l'humanité tout entière ça veut dire nzambi pungwa lataki nzoto wana a se manifester ndenge ayaki na premier homme yebandela mokili koko nzala mpanda wa utaka na kata moi ça veut dire basaka na mabele te mais awutaki na vocation ya nzambe na kata moi akiti na mabele pona ko exercer mission ya nzambe mais to lobi nzambe monda lataki nzoto wana ya première batu ya ebandela mokili et lelo baza na kata banzoto na biso mais siko to lobi po to tamwana elongo il faut to kanga masiko na respect ya ba principe na ba caractère ya ba réalité nyonso o ya pesa biso kimbangu aboyi lo sambo ya notre père qui est Jossier nzamba azaka likolo te bandeko batu babungi nzela na filme oyo baeuropéenne balakisi bango oyo place bazotuna Jésus yo nde mokonzi ya bayuda alobi olobi yango alobi te kaza mokonzi ya bakongole bo bino bakongole bomikoti na makasi oyo aza mpe mokonzi na bino bokobonga te parce que bobosani oyo anyokwamaki mpo na bino
Parce que bandoko bakisama ti boko déposer mutu oyo bokumisi na loyenge. Tant vous comprendre que azalaga na été certaines personnes non existaient, certains dessins animés ne mutu nyonso okimamba on se repoya ko récupérer retard oyo azwa ki pona kokumisa bakoko nae. Balakisi bino film kuna batuni Jésus wana ya lokuta ese yonde mokonza ba Yuda alobi bolobi yango. C'est kazane mokonza ba Congolais te mais bokomi na Congo bokomi ondimisa bat na makasi na kati ba église nani mokonzi Yesu. Donc bozoko nié na ba konzi ya gouvernement. Donc Yesu akomi na mokonza ba Congolais mais bo sali confusion parce que film o mundela sa ki accompagnement ya démagogie na e kuna Yesu wana bazo tuna ya démagogie azolo ba bien que yazane mokonzi ya ba Yuda. Ayaki uniquement pour na 12 tribus. Biso en Afrique, tu as 449 tribus. Tu as 12 tribus. Bon, yo 449 tribus, nous avons dit là, na 12 tribus. Est-ce que vous avez na kata kotelengana? Batuni Yesu wana démagogie na film. Mokonzi, lo samboni otigeli biso pa ba yekoli na ba yekoli lokuta. Ya composition ya film ya munya topone accompagner mate ya Bible. Mokonzi, lo samboni otigeli biso ba yekoli nao. Abi prier notre Père qui est exaucé. Tolobite, Yesu sali erreur parce que Nzamba za likolo te falo loba. Prier Nzamba za partout. Biso atoye tolobi Nzamba za partout za likolo te. Mais Yesu abungisi batunzela. Yesu wana démagogie ba na film européen. Abi prier notre Père qui est exaucé. En plus Nzamba abako wana biso to benga le papa te. Soko to koyeba papa nini o Yesu wana démagogie ya monyato abane koloba na film. Que prier notre Père qui est exaucé. Biso soko binzamba za likolote il est partout. Donc songa batuni nzambe ni to senge to samba na basambela nzambe na biso za partout. Mais nzamba bakoko. Po il faut na identifier nzambe yo zolobela. So okeka mbongo lokoti nzambe mona mikanda na Europe ye nango komo kumisa nzamba na za nguya lelo bolel si batu banzala plusieurs fois bazui réponse ya makambo bande ko lukate. Mais tellement bobangisa ye bango koma kama nzambe ba chaka tembete nde batu bakangi munoko bazota la bino bazoko kolobela ba mabela malamu bo salate. Mais biso soko batindi biso to yo contrôler makamwa nzambe. Donc to banga bino te. O ngala ko esa bat na ba pochette, muko to okutana, pochette na wana to kangi ya moto tumbi ya moto. Eza nguya te, kimbanga ko ya kate. O to ko esa bat no nom de Jésus, kimbanga ko ya kate to okutana bato wana nyos tu. Nde to koyeba siko puissance kimbanga na Yesu nani aleki. Mais to mona ke kimbanga aleki Yesu na nguya parce que to lobaye déjà que Yesu aza moribond. C'est un film na ba photo ya démagogie ba lakisi akonda ba panzie kota asali pas même 3 jours à prison. Mais kimbanga asali 30 ans à prison ta la santé donc to baki Yesu wana lo za moribond santé malongate akonda dessin animé intérêt au Congo a okota na libumu ya kimbangu mbala 36 000 fois. Parce que aza ya kokonda mais kimbanga asali 30 ans de prison malgré souffrance to baliwa ou balukela ki mais bakokai ko boma ete. Na on to yo ko corriger siko berere. O eza na kata Bible. Donc Bible les autres nda ba prier notre Père qui est aux cieux to lobi eza erreur parce que nzamba za likolote. Il est partout. En plus nzamba ba benga tata te parce que tata zanga na yo personne physique. Biso nde to ba papa ko tozo bota bana, tozo ba papa basi baza ba mama. Ba bino bobimisi nzambe tata, bobombi mama. Accompagnement na et pour marcher parce que papa na maman batambola nzela moko pona kozala batu na kati ya mokili ndenge etinda nzambe etinda nto bokomo kabola bobombi basi bobimisi ka bana mibale o tata nzambe mama nzambe azomona na te ale boche trouble na kati ya mokili boye o savez-vous ce qu'il y a il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux to lobi nzambe a régner na likolo te aza partout tina sama bela azali azo régner. Tina kata ba maya zali, tina kata mupepa zo régner, tina kata na biso zo régner. Bondeni yo lo bagé, il est dans le ciel. Après boye bobungi si batu susu il y a des testaments. Ancien et nouveau. D'où vient l'ancien, d'où vient nouveau? Parce que testament za mukanda mutu akufinda tiki testament bo testament bino boyeli ba africain ancien bo baki sisu bo bibisi nouveau tolobi ke toye kozongisa yango e bisike utaki. Testament ancien na nouveau testament to kangisa ngo nyonso ekota na ambassade ya bamboko ewutaki ezongi biso to yesu ko to travailler na ancien testament ya bakoko na biso. Donc chaque peuple a un ancien testament na aide to baki biso to yesu ko na documentation de l'homme noir babengi yango temo kya kwanza
yango nde mtezo pesa biso siko ba mateya onyosu awa biso tozoloba Yesu atikeli ba tout principe ba mela makila na ye ba lia nzoto na ye ba kongole ba komi bandoki ba komo yemba toli ya nzoto ya mokonzi to mela ba meli makila ba komo ba bolole ba zo ba suzu eloni ba osa ateli bosho bo mengo nzamba pesa ye ba po ani po makila Yesu wana ezaki ndoki ya retardement et comme on sait que ça va makambu mususu ok toza ba prince ya mokili bato bavandaka na diamant bato balalaka likolo ya diamant donc nous sommes les princes de ce monde dans la Bible kuna bazo sabino que j'ai encore beaucoup de choses à vous dire mais vous ne pouvez pas les porter maintenant jusqu'à ce que viendra le fils de l'homme ce que fils de l'homme en balo la Bible boyebi était kuna balo ba mwana mutu fils de l'homme azo ba pasteur ba comprendre na bango Bible était parce que théologie européenne te bungisi ba monzela ba on balo fils de l'homme en comme Jésus. Mais Jésus, pour le baga botamé na zemeli mon santo ezanga tata. Ce qu'il faut expliquer bah tout bien qui est le fils de l'homme dont la Bible parle. Parce que na otozoko benga lokola Jean 16 disent fils de l'homme wana kuna makambo bazoloba balobi nini je vais au Père la justice parce que je vais au Père et que vous ne me verrez plus. Ça veut dire, pasteur, verset que Jésus je vais au Père et que vous ne me verrez plus. Si on a Jean 16 dit, je vais au Père et que vous ne me verrez plus. Ah, bah, tu vas tirer l'eau ça matin, à la la Jésus à Goya. Ailleurs, je vais me l'eau la main. Kuna na Bible, azolo bagay, akoya ne suste, akepa tata nae, bomo ne suste, ba consolateur ne bakoya. Par consolateur, on a l'esprit de vérité. Et c'est quand nous avons pasteur, vous avez déjà un consolateur, esprit de vérité. Parce que vous avez toujours lié à la démagogie, il y a Kotombo, la maille, les mabères européennes. Et voilà les consolateurs, pour na, kochasko vérité, wana, et l'homme la mensonge. Au bosipe la mokili, de façon, batunios tout, bas se péanan zambé longo. Ça veut dire, il est interdit à mettre la makila à Jésus, tout va mettre la makila à Jésus. Fimbo akeke les joueurs beta bango pona basanza makila wana bazonga batu parce que mutu nyonso ameli makila Yesu akomi brebis perdi tant ba bengo brebis perdi bazoko finga yo esclave bakomi so meme balongoli na rien batu bakomi so empate ayo komo ndima yango naza mpate a Yesu parce que loko za mpate a Yesu zela mukolo nkosi na Yuda lion akulia yo no comprendre que lion basangsaka ena memete poso sangsi meme na lion lion ba dolia ba meme lelo lion azolia ba meme nyos tout place ba okende ba ebite et bazo ebate ke basangane na lion yango azo vide bango bazo kokufa na ba bazage ndoka to bagi nzamba saka mutute akufa na bazage nzamba saki mutu fa umela po akokisa makambo ba chekati na ye aprendre a rozonga koto a utaka donc ato yeko boko abolir masolo o ezoko retarder ba congolais topé ba tout mwindu nyos. Fête d'anniversaire, tu as fêté un autre fête des étoiles. Et dans la principe na caractère nango bako ba fêter là qui fête anniversaire africain ba fêter pour le moment et ça ko waya waya. Pour ozo fêter anniversaire na désordre, ozo respecter détermination calendrier, te yo zo fêter anniversaire na calendrier européen il y a 12 mois. Attends on fêter anniversaire na calendrier européen il y a 12 mois d'office. Au tengami moye o tambola na vraie fréquence en Zambie zate o ekutisa ona revenu ya bolamu ya bomoto na ope ya bomo inao. Le 2 juillet to fêtera fête maman qui pas vite. To bengi yango journée de la femme. O ba on va fêtera chaque le 8 mars. Biso fêtera le 2 juillet parce que le 2 juillet ba tumbaka maman qui pas vite. Parce que yo zo ko kumisa mari, o négliger maman qui pas vite et c'est robika. Parce que mari wana bozolo kumisa ekeko wana azali personne non existée. Véritable mari aza muta Turc. Azali petite sœur ya Isidore Mwalim o asangana kana Constantin Ier na le 25 mai 2e siècle 59e année bakenda na Yougoslavie pour na kuta na diable moko aza mitu 7 babengi rara bitanine ala Léviathan. C'est que mari wana ba tiena kati église catholique bayaki na 1891. Bayaki na ekeko mari wana na Notre-Dame. O ezwami église catholique ezwami na Lingwala. Ayangwana batu mwindu le batika na
boumbu wana bakomo kosa biso on a loti mari yo omona na mari yango ata na photo te. Bon, Marie nini oyo zoko lota. Tala buzo ba wela ti peuple congolais. Yango lelo to zoko lela. To ka sekenza masundoli biso. Nzoka nza masundoli biso te kasi ba lati si biso buzo ba nde memi biso elati biso kilo. To pe kaboli bonde kona biso na nzambe moyen to bénéficier na réalité ne zate revenu nyoso ya otinde la biso. Lokwa to pesi mu Congo. To pe to pesi notre propre lignée mu Congo. Mbala moko to tengami to bando ko telengana. Mu to bikisa so zate jusqu'à ce que to kozonga. Donc, mutu nyonso ko tuta na nzela zo kende pona to zonga na réalité o ezo kozela mutu nyonso to kuta siko na revenu ya bolamu ya mobimba ya bomoi pe ya bomoto na biso. Oboyi bakoko fimbo akekele oswai na Congo nzana libumu. Yango to lobe ake to yeba makambo bakoko na biso parce que ba fête ezebele. Ba fête jonsko biso to loba ezali ba fête ya ba journée de souffrance ya bakoko. Lokwa ba mikaba kimbeka pona ba nyoko pona lobiko na ngana yo boye ba ke ba énergie wana nde ezanguya ezelaka ngana yo tozonga na ba réalité o nyonso tutokota na respect ba principe na ba caractère ba fonctionnement ba fait nyonso nde ba ko alimenter biso nde ba ko zongisa bo moto na biso na réalité na yango mais tant que totikali kaka o ba ba fêter na no mari allez lokute ba kisami kuna na kati po ani po ba komi ko wela na ba monika commerce oyo ezoko simba lokwa mundela yaki déjà anéantir peuple noir que Jésus ndaza sauveur batu bandimi moral wana ya monyato ale bandeko na biso siko africain suite ya nzala bakomi ko kota na fraude wana pona kosala propagande po ba yebi ke so basali ba kozwa mbongo ba mabonza bango bakomi ba patron bakomo kosa gonza mena bango sanzo keza ki moyibi donc mbongo ba pasteur ba ozwa eza mbongo ya malamu te eza misala mabe parce que bozo kosa baninga mukanda un chrétien. Est-ce que Congolais sont congolais? Bon, mukoni botangisa mukanda un congolais. Parce que bozana ngote, yango bozo kotangisa démagogie ya chrétien, bozo tangisa chrétien na kata Congo na pesi une autorisation na yango to bike biso bakolo Congo toye ko beta bino fimbu po bolongo ya buzo ba wana. Bo buzo ba na retarder mboka. So to tie mwana Congo tanga mukanda un congolais akoyeba koko na e Congo alobi nini na mukanda wana. Makamnini wa tikelier. Na vie na mobimba so to tie mukanda un katangie to koyeba ko katanga makamni asalaki parce que ko katanga na bozoka ko katanga za esprit moto azali mutu lokwa ngana yo abikwa na ba 1800 mais ya telemela ba mindele kuna na katanga pona makambo etali ba minere azali na secret olamba ba mabende bo secret lelo bana le poso moyindo bazana ngote nyoshe komi caché na maboko ba mindele po anipo to liko yeko la ko katanga te albatu bata moka na divakation batu bakomo wela anga na za katange mais ayebi histoire ko katanga te ayebi te place na ucha kutika Kongo wana ya katanga mais to vi déjà que na 1891 ba auto zoko benga lokola Allemagne na Angleterre ba yokana ki pona ba kabola la Tanganyika na katikati pona ba sala nzela ngunduka ya train. Nzela trana est relié Afrique mobimba et beta bandana otozoko benga est à Congo kuna ebimati na le Caire en Égypte. Kasi nzela trana e simba kite pona nini pona lokoso ya kowelela bomengo bakoko na biso entre européens na européennes parce que au moment où Allemagne na Angleterre bazolinga bacha projet wana marche pona ko kata lac Tanganyika na katikati babimisa nzela ya train oyo ko relier ba pays Afrique. Roi Léopold II à Belgique atindaki commandant marchand na général Kultener o ba français batindaki bakende ko bunda kuna na ba madiste na Égypte kaso totali na réalité to mona sko que France topé Europe akataki vaste territoire ya mabele Égypte entre 15e parallèle à 25% en longitude. Ya mama belé et empêché mbalamoto pe et bouleversé projet o ya jamais de faire au allemand na ba anglais balinga ba sala na lokoso na bon pona okabola. Oto benga lokola lac Tanganyika.
Ça veut dire mundela exploiter mboka wana tembele ou eza sous tante to vendre ya mikanda na ba mikanda ba to vendre ya onti lelo mutasali biki azate mutasali crayon azate ka pa français belé mais ya biso mo tozo ko tombola yango te mais tozo lo bakio toza bolingwa mboka joka bolingwa ya mboka ezali faut to batela nanu o to kutina kata mboka wana faut to landa lignée ya baye o babandaki mboka wana batambola gindeli na ba makamu na bango nyonso wande siko to okuta na véritable croisement oyo eko-induire biso na vraie fréquence. Mais le quoi to tambo asiko na fréquence na biso te to pesi fréquence ya bomoto na biso mukongo biso ko mo diembelande na ba fréquence ya batu mususu to bando ko telengana passe na biso ko silate to zaka na kata ko lela lela. Oboyi bakoko fimbo akekele oswai na Congo nzana libomu. Ça veut dire oh Yesu ala musa Lazare wana eza Yesu te. Ça veut dire dans film ba o laksa mutu mo wa sala makamu sala ala musa ke bembe mais baboyi ko lakisa vraie personnalité wana po ba yibaki masolo wana quelque part alba chelibino siko un acteur cinématographie un mundele moko boye akoma olega na TV ko déclarer que botika ko sambela yi mais le quoi boza lié car longtemps bozo mona ngo le quoi aventure yango to bike nzamba ko beta film po na ko redresser batu nyonso bazonga na réalité. Ça veut dire bah forcer mutu te mais nzambe wa kelaka likona se ye moko akomimoni sande tozola muka poto ye basikoyo bosolo na ye to ye basiko place ni to kozwa ye to ye basikoyo makamni o achaki pona batu na batu tala jugement o ezoya na kata mokili pona kozongisela biso mobimba ya manso ya bomoto pe ya bomoyi na biso to bungisaki donc ba fete ya bakoko eza accompagné na ba prière nango. Ba fait tozo sala oyo eza pena ba lié saint. Par exemple to sali awa makambo etali Mvuluzi Kimbangu na Mbanza Ngungu ba mindele na 1921 le 6 avril lelo ba mindele ba komo luka Kimbangu abatamaki après ye monde suko ami bimisaki c'est que Kimbangu wa uta Kinshasa na 1800 mena le 18 mars 1921, tant que na ba Congo, ayaki na nkamba te. Tant que manga uti Kinshasa tant que ba Congo, akene na nkamba te. Pourtant, maman mouila azaki na nkamba na papa Kisolokele, na papa Dialungana na papa Diangenda parce que to bien que papa Kisolokele botama na 1914. Papa Dialungana botama na 1916, papa Diangenda botama na 1918. C'est que Kimbangu na 1921 tant que uti Kinshasa tant que longwe na compagnie ya mafuta na Wileri azongi na ba Congo. Ayagi na nkamba wate. Ce qui prouve que aza papa na bango te. Po tanga ye na ba Congo, mama mwila aza na nkamba mais Kimbangu ngeno vanda na Mbanza Sanda na Kimpakasa. Abandi nde ko te ya kuna. Abandi o te ya premier mate ya Kimbangu abandi na nkamba te abandi na Mbanza Sanda. Tanga komo te na Mbanza Sanda nde ba mindele ba komo lukisa e première fois akimaki na ba grotte moko eza na Mbanza Sanda akebata na ba trou de grotte wana. Siko ba mama o ba kelo sa ba bilanga nde bayaki bamoni mundela zo kanga batu kuna zo boma batu oluka Kimbangu epese ba ngo banga ba ke signaler que non Kimbangu to moni na ba grotte yango mona tikele biso prophétie ya le 10 septembre ezalaki na Mbanza Sanda ezalaki na Kambati. Après nde siko akoma nde siko kotambola na bamboka ya ba Congo bakamba wapi wapi pona ko banda sikoyo kolakisa makambo ba pesi kati na ye nde ayaki kozwa mai wana eza na nkamba po abanda obikisela batu mais ala ite ke ya yaki acha pouvoir mona kata tiki ya mwate ya bande ko travailler ko absorber nde ba énergie ya purification on nzamba tia na kata ba mai nyoso echola yango to bitala makambo o Kimbangu salaki eza kitoko na elengi esengeli ngana yo tozali bakoko na ye tokengela yango tocha yango na ba logique poto lakisa siko mabota na biso nde ekolo mombeko za délivrer mais so to négliger ba fête ya bakoko na biso tokopambola mate nzela na biso nyonso za bloquer ata to forcer to sali nyonso nga na ke wapi na ke États-Unis na ke luka ekozaka pasi na pasi parce que lien ya support na biso eza coupé pona nini po to pesa makambo na biso mu Congo to kota na makambo batu mususu so to komi to balisa tozo balisa mais to ju makambo logique bakoko batiaki pona mabala to négliger ngo to komo balisa ba paquet ya cigarette to komo balisa ba casier ba primis
allez vie na biso ekoma cher parce que bato batie ba élément na bango ba alimentation na bango biloko na bango na kati ya ba biloko ya mariage na biso to na kati ya ba ya coutume na biso bazo exploiter mbongo ba européen batie primis kuna bango ba bénéficier mbongo en plus masangana ezoko déstabiliser force ya mariage asko loko ezoko bebisa tolobi ke te bakoko basalaka mariage na bango respect nango ezalaki ntsamba na makasu cigarette ezalaka te batiaki nde makasa mungulu yo siko mfumu nyonso ya Congo banda ko bongisa cahier de charge na yo ya kibokonzi parce que bozo tambo na falsification bo peuple abungi nzela ya bakoko bino ba mfumu bozo ko relaxa vrai bokoko te bozo tambo na bokoko sangisa pona owela mosolo mutasomi mabele pa na yo senga makasu senga mungulu senga bilembo bakoko oko senga mbongo te senga nde bilembo po bilembo ana ngwane mtoko accompagner sacrément ya pouvoir oyo ko pesele accès na mabele wana mais lelo boko mosenga mbongo boko misi vie cher wani pona bi defa bo négliger ba élément nécessaire oyo ko pesa bino bokasi na kati ya makamnyo so bakoko na bino batikela bino bokoti nde na ba élément ya batu mususu samboye ba définition boko mo kunda bibembe na ba bougie to ba batu nyonso ba kunda bibembe na ba bougie bibembe ana moye ke ne pas nzambe ezate e bando za dévier bando ke na ba prison batu tu ba kunda bibembe na ba croix l'espoir bibembe na nyonso e ke na ba monde diabolique européenne batu nyonso ba kunda bibembe na losambo ya Jésus-Christ ba ozala perdu parce que so botali na 1 Corinthiens 15 18 19 kuna balobi Jésus était ressuscité selon les Écritures. Wana Corinthiens mutazolo bakuna. Alobi Jésus est ressuscité selon les Écritures. Donc ndenge yepe batindela ge sango. Donc yepa monaka na été. Eza na 1 Corinthiens 15 18 19. So bo fongo ba Bible mno kuna bo mona 1 Corinthiens 15 18 19. Corinthiens wana zo beta témoignage à Jésus c'est quoi qui on va bien que Jésus est ressuscité selon les Écritures. Donc, il y a un document que Christ est ressuscité. Et à continuer, pour nous, que si Christ est ressuscité, c'est que tu peux avoir et ce qui Christ a koufa a sekwate et lui kolobake toza toujours na péché na biso. Pe batu nyonso bazo koufa na kombo Jésus Christ bazali perdu. Yango ezo sa malelo parce que Christ wana akufaka te asekwaka te a exista pete eza masolo lokuta yango lelo batu ba betito lokeo akufele ba ona Golgotha me masumu na bango elimisami te bazo banga suske ote masumu eleki boke elifelo me mutu da akufele binote bongo koza liwana kufa itina na mwezani yango biso lobi te soda nde ya Congo mutu azo kufela biso to longola Yesu azo koyiba valeur ba soda. Po pasteur ayembi eya na butu eya na moi nakobanga eloko te Yesu azali bobondi na ngai nakobanga eloko te Yesu abundelaki mais soma ça c'est beti pasteur akimi akebata mais soda ne dans une position ya ko défendre pays na ese que soda eleki Yesu na nguya soda eleki pasteur na nguya mais le yemo soda miyebi na nute po ba zipi mémoire na ye ba kotisie esprit colonial yango azoko obéir et pas ya ba pasteur donc adoyo ba pasteur bazali ba petit esclave. Ce sont des mendiants. Baza ba ona nguya nzambe te parce que bango monso ba beli bakima amba on a hôpital. Baza na ba on esprit ya développement te ya ko développer Congo to ya ko transformer bomengo Congo. Bango na bazo retarder batuka Bible lobi boy. Aitan batu ezole kati batu bazo sila na okufa ole to tang sa batunde valeur ya ba minéraux nini to sala na yango parce que nzamba pesa ki biloko anyo supo na définition na batu ba ye kolaka yango. De façon de retour batu ba ndesiko ko salela yango ba makambu ko ko accompagner bo moyipe bo moto na bango talati na onza batinda biso na kata mokili atinda biso te poto ya lobetela ba européenne maboko aucune église okumisi eli yo lobi ucho kumisa nzambe tala buzoba aucune église okumisi Marie bango kuna ba yesa bino ke Bible ezolo ba ke tata na mama baza ba nzambe la bino ase bino soko bo négliger ba koko na bino. Allez, pourquoi moi wele la siko o biso za batata na bino o toboti bino lelo biso ifo bondima bino ke bondima biso ke toza banzamba se yango balo bayi kuna na kati ke baboti bana ba otosa baboti na bango te parce que makambo ba komi kuna na kati za bulu ye ke ba comprendre te ba yibi ba prophétie ba che kuna sous l'identifier ba koko na bango pona ko bungisa o mutu mwindu nzela asko tanto ko zonga awa place Bible elo ba ke tata na mama baza banzamba se mutu nyonso siko ifo zonga nanu
na source na e pa bakoko na e ese yo tosi bakoko na otosi bakoko no te osote mbala moko na bakoko batu mususu okomi na Bible ya yo moko pesa ngo mukongo yo komi nde ko célébrer makambo ya bayuda ozokanisa ke ko pesa bénéfice nzokande yango nde blocus ya chemin makambo na onyoso parce que ekokanga onzela ekoboma omisu moyo mona esu malamu ezate donc biso atoye na principe na caractère ya mobimba ya nyonso oyo bakoko na biso batikelaki biso oboyi bakoko fimbo kekele oswaye na Kongo nzala na libomu totombeli teke malamu na bakoko nyonso ya mokili mobimba bolei bolamu botondi na esengo donc tokutana mokolo ya le 15 avril na le 15 avril nde tokosala fête ya sanza fête de la lune parce que bato bafeteleka lokuta baprivilégier lokuta mais bilembo ya nzambe oyo epesaka biso nguya oyo mabota nyonso ezowuta na kati tozoko honore yango te tozoko honore betoile te tobi fête d'anniversaire nde tobengi yango fête des étoiles fête ya le 26 juin 1706 ya mama Kipavita fête ya likabo kuna tobengi yango fête ya miel fête ya suivi ezali donc toza ba fête belé calendrier de fête nde toloba ke makambo biso totambola nango eza siko documenté makambo nyonso tolobaka mutu nyonso avozwa yango il faut oluka document oyo liloba nzambe ezokotambusa sikoyo baélaboration to mpe barépartition ya mateya na yango mpona oyeba sikoyo vrai principe na caractère ya nzambe nini oyo ozolanda donc matondo mingi na bakoko mpona mokolo mwa lelo pamba te balobaki ngonga ntango ekokoka tokotombola lokumu na bango likolo na nyonso bayo bapesa ye bango mokongo bakotelengana kosala bango motema zuwa kasi biso bakoko bakotondisa biso na nkembo pamba te bakopumola misala nyonso na soloka bato nyonso oyo balati lokumu na misala mabe bakozala nettoyer pe biso bayo oyo toye na bosembo ya nzamba bakoko tokozwa siko place mpona tosakola sango elamu oyo ekofongola porte du bonheur ya bato nyonso de façon mutu nyonso tu asepela na nzakomba elongo donc tokuta le 15 avril oyo nde tokosala siko fête de la lune na fête de la lune nde siko tofongolaka ba activation ya ba métal ça veut dire bato nyonso oyo baza na makambo etali activation ya cuivre na bango va se préparer après le 15 avril nde tofongoli makambo etali activation ya ba cuivre na cuivre na yo to activer yango mais to baki pratique ya cuivre na or et ça mandé monter parce que activation or pour ko renouveler pensée et ça la chaque dimanche équipé jour équipé mois mais et ça chaque dimanche il y a chaque mois année mobimba mais cuivre sur quoi ça la makaka de mois d'avril le 15 avril to fongoli pratique à cuivre na mois d'août nde to clôturer to ya sur fongola pratique à cuivre na le 17 décembre fête à Congo nde to fongola sur pratique ya cuivre pour na alimentation ba or ba biloko belé donc kelas na biso ke malem biso bito yende na 444 000 livres monsieur zolobeka ba mabanga livre monsieur zolobeka ba prière ya batu mwindu livre monsieur zolobeka ba fête ya batu mwindu livre monsieur zolobeka ba liesen ya batu mwindu livre monsieur zolobeka ba nzete ya batu mwindu livre monsieur zolobeka makasa livre monsieur zolobeka misisa ba nzete livre monsieur zolobeka ba mbuma livre monsieur zolobeka mobimba makambo wana toyekola mbuma esaka nini chaque mbuma ndeni to transformer en to saba jindenge ni conservation chimique eza na degré nini donc ba makambo nyonso livre monsieur zolobeka ba degré ba moto pona olamba ba bende livre monsieur zolobeka makambo etali ba mise nde to kitolo bakete to za deux sortes à mise physique ezaka obomoni ba tie à l'air ni bato bazoka esimba eke ko euta Congo mais ba mise mususu souterraine ba bomba o ezana ba biloko esalaka ba makamu ici ezana ba antenne ya technologie ezana ba pièces technique o ba koko ba salaka ba bomba yango ba mise wana aucun africain azana accès au kemo na yango mais to lo ba yeke tongo kokoka bakoko bakolimwisa babiloko wana donc nde toza boye bambe européenne bayebi ke eza na babiloko mosusu deja bandoko ebungabunga na bamise ezonga baplace eutaki mais balobela makambo wana te mais bango bayebi ntango baomona deja bamakambo wana bayebi deja ke makambo balaka ye biso ekoki mpe bayebisaka bango ke ntango boomona bana bandoko ya koreklame biloko na bango ezonga boyeba ke ngonga na bino ekomi na suka biso moko bakolo biloko tolingi tose manifeste e bango balobaki le bien malaki na profite jamais
atala bazwi biloko bakoko bakebomba kuna bazwi le ombongo biloko pe ezokufa te eza makasi esilaka te ça veut dire tokorécupérer yango et tokosambisa bango il faut bafuta dommage avec intérêt ya temps oyo basaleli na biloko wana tala makambo oyo ezokoya ça pèse et le monde va trembler oboyi bakoko fimbo akekele osoye na kongo nzana libumu église kimbangiste tolobaki déjà kaza na makambo ebele oyo ezokobenda malédiction na kati ya Congo tolobaki aprespita ke ezwa ton nom na lutendele makamu ise salamaki na lutendele il faut botika biso ton nom kuna parce que lutendele aza misala ebele to wanda koya kuna na prière d'alliance mino boza prière d'alliance te bosiko bozwi ton nom boke tsango na nkamba misani bwando salango bozo welaka mbongo po ani po boyebi ke so bozwi ton nom na boke boche na mise na bino bato bando yande bando futa kwa kuzete tolingi biloko wana te wana ezali maele mabe bino lokola bowele kokumisa Yesu Kristu na bana ba Yuda na Bible boluka ba bilembo ba Samuel na ba David botia yango na mise na bino pona bolakisa ba Congolais ba kotala po ba Congolais ba koma ba fanatique ya ba masolo wana po ba yekola ki na Bible na filmu après ba compagnie morale na bango na ba filme ale ba komi ko croire mais siko biloko kimbango bo négligeable botongi ata lié c'est morote lutendele botongi yango te eza non construit. Mais vous avez exploité quand vous visiter place à Kimbangu, vous avez payé Sabino, ma coquille n'a pas Kimbangu, mais misala, vous avez misala, bino vous jouez en gros, vous connaissez que mbongo wana ya makamwa Kimbangu, et ça pona mabumu na bino to ba famille na bino. Ok, biso bino kuta na bino mbongo ya misala ya Kimbangu, et ça la ki poto tonga ba lié saint. Lié saint za kambate, kambe za lié saint te, kambe za lié diabolique. Parce que toujours ben ngamba lié diabolique parce que le 6 8 mois 1968 papa Diangenda était allé en Cartibiri en Angleterre ba melisa ke 25 litres ma bibembe ba pesa ke ndambo ayaki kobwaka yango na ma nkamba po ba absorber l'énergie ba puissance kimbango atika yekuna nzoka kimbango atika ye na yengu ya monte na ma nkamba ye pa bandaki ko exploiter nde absorption des énergies ya purification o nzamba tie na kata ba ma nyonso. Misala au papa Diangenda sala ki eza misala ya kobebisa lokumu to pe valeur ya kimbango ezongisi kimbango sima liboso ya bakoko na nyonso le poso moyinde bana le poso moyinde ba esu kimbango te po papa Diangenda déjà chaki erreur ya kolobaka kimbango aza envoyé à Jésus ale moyement le poso moyinde ba esu tite kimbango ezate makamu so kimbango asala ki pendant 30 ans eleki à Jésus wana musika albilo sko bozipi muto anyoko ana tiki bilembo 30 ans bachena babolo bandenge na ndenge azokufa te babomi azokufa te azosekwa boboyi kolobela makambo wana nyonso tu bokotisi ignorance na peuple congolais po ani po na lokoso ya kondima corruption pa ya ba belge bapesi bino mbongo badote bino mate ya falsifié ya kokosa ba africain ke kimbangu et l'envoyé spécial de Jésus metolobi ke na 1958 Roi Baudouin akene na Matadi Mayo na papa Diangenda bakomaki kuna na première pierre ngala koma Matadi Mayo makambo to eza kuna na yebiango donc muto okosanga na makambo eza kuna te parce que ko mangela mema biso komba témoin to yaki deux fois na Matadi Mayo troisième fois nde bokanga yebiso mais première fois to yaki to kotaki parce que to ba eza ke mbuluki kimanga tindaki biso to zwa nzete ezwa mina boulevard du 30 juin place capitaine Braconnier abetelaki Masasi nzete fomwa meki mwa kote na kata nzete to zwa ba poswa nzete to tchango na bidon to tche mai wana to ke ko bwaka yango na place wana lié wana Matadi Mayo to salai makambo wana déjà kala banonan quelque biso de to kendaki wana na Matadi Mayo to réunir de ba puissance wana parce que zaki réunification cérémonie de réunification donc aujourd'hui nzete o kimbanga kotaki na kati ya keno bima na kinko les joimi na boulevard du 30 juin na face ya ancien ambassade de Belgique parce que ambassade de Belgique et le moins adresse wana change place mais place wana to pe sa référence par rapport pour ba bunga te nzete za wana ti lelo bomona ba chaîne ekota na ba sete ya minene ba seto ba laksa ba beta la film ya Yesu alokuta ya moniato yango wana nde to mona kikuna na nzete wana et il mbulusi ki mange parti lebso avec pona bo fongola mon peuple vérité et kende ko rassembler bana nanga bazali partout éparpillé na 510 millions de kilomètres carrés na tindi bino bozo ko nzete na bo tshana ba bido bo tshama mai bo ke bwaka mai wana kuna nde to zwa cérémonie to zwi mai wana to ke to bwaki na banzete parce que bato belé ba comprendre na misalo to sala te même ba messager belé to yekola na bango makambo belé to sala belé pe ba yebite po bazo kamwa to ke na Sénégal to memi ma belé to sali cérémonie de réunification ko sangsa ba ma belé
bato mususu ba comprendre yango te mais to yo comprendre te se ko yekola bien te pozonga na classe parce que na uto lobake ye mungo ko mangongele to amema biso na matadima yo to zwa nzete ya boulevard du 30 juin to tiena bidon muto asimbaka bidon na koko meya to tie ba poso nzete na kati ya bidon to ke to bwaki to zaka koko meya ngai to zaka 36 messagers to kena to bwaki za déjà cérémonie ya réunification. Après deuxième tour to zongi église qui mangita tsheli so ba pomba ba boyi to kote fo mangela bi wanto ba luka o eza lié ba yaka na brutalité te to zonga na biso ba mo mema mikumba na ba to baluki to bandi ozonga ka yemo église qui mangita katisi na ngambu la police mo eza wana na matadima yo afundi biso la police ezingi biso bakangi biso to sambaka wana wana dialunga na zali esenga dialunga na yemo kwa ya me batindela biso ba gouverneur na bango église kimbangiste ba yaka ba sambi wana ba kokate bakima ti ba yeko transférer dossier na biso de matadima batindi biso na Mongafula tokenda to lala kuna Mongafula jour moko batali dossier na biso ba konzi ba habité boza mino ba rebelle te boza bato mabete bokende bo continuer lo banzamba bakoko nde tokenda to continuer ki nde to préparer ki susu ko komela bango siko na centre d'accueil po baloba te kote bano bazaki mutu makasi bando linga basama kamna ndenge na bango to yeli bango siko na centre d'accueil face à face to yesi bango ke bon biso to ye to reconnaître bino boza ba papa bo banda makambo limbango liboso mais boyo ke la génération na biso mawa bota ndenge tozo sila tozo kufa passe leki to kutana mbuluski mbanga tindi biso to yo yebisa bino bo pesa biso nzela to fongola matadima yo parce que ndako ya matadima mo mbabomba kayango babetani minoko balobi ote to kobengisa bino na munoko na biso ba Kongo baloba so bana mike babeti bino liko fesui bino fo bozong sa loboko sima avant bino ba mikolo bozong sa réponse to zong si loboko sima to bengisa bino to zela bango ba bengisa biso te mais to yesa bango kende to ye awa date na biso to ke matadima eza le 24 décembre 2000 ans siko to komela bango avant le 24 décembre to yesi bango date na biso to ke le 24 bino siko so bobengisa biso avant le 24 po to bobengisa biso te le 24 so ko biso to zo ya kuna nde loboko baloba bazongisi sima ezalaki nde sikoyo bake kofunda pa Kabila le père que voilà biso za ba rebelle to zo ya ko buka